Shalom, shalom, libota na nzambe nyonso na pesi bino mbote na kombo na Yesu Masia. Ezanga ya bino Sœur Eunice Mdina moko abasali na nzambe na nzela loyembo. Na yeko pesa message oyo nzambe apesaki nanga. E nalalaki na nzela na ndoto nde nzambe akopesa nga message oyo. Nzamba alobi na ngai boye, nzamba azokebisa yo, azokebisa ngai, azokebisa ba pasteur, azokebisa ba chantre. E namona ki place moko tozalaki bato ebele, namoni mbala moko babiloko moko ezouta likolo, ezaki lokola bandindi, banzoi, bipeka peka libota na nzambe, oza na pouvoir ya kostope yango te, tema ezalaki ebele. Ezo swa bato o esengeli eswa. Ba misusu ezo leka nga na mona yeleka ki ngai. Bato misusu pe ezo leka nango bango me bato misusu ezo swa bango tala banzoi bandindi. Donc biloko moko eye ebele na yebi to koko kutu même pas ko stopper bango. Wana eleki na yeko mona susu place moko boye na moni bato moko mibale bazaki bana mibale ya mibali ba PD. Donc na mona ki lokola pasteur moko na ndoto na kokosa bino te nzambe basakana na ete na mona ki lokola mutongo na yebi metango na lamuka ki na reconnaître ki sur mutongo te na moni mutongo bakena mutu moko mobali tango bazokende na moni ke nzambe ala kisanga attention na bango yebi mutu mususu okesa likambo yomba moko yebi ke mutu oyo azoki kosala bo na comprendre ke baki osala loko boye donc bango mibale bake kosangana bana mibale na bana mibale après wana na bandi ko landa place parce que kinda après na bia pasteur soka moninga ayebinga soka reconnaître nga akusala nga mabende na ekozonga tango na ekozonga wana eleki na ekomona lisusu basali na nzambe et je crois ezalaki ebembe mais na ebite ezaki mosala nzambe to nani na moni mutungo bazokendo kunda libota na nzambe batu moko bauti likolo batongo bauti likolo na ebite banani obi loko ande tozaka so bo simbani bakwei na cercle libota na nzambe ebembe panzani batu ba panzani na yebite nzambe azolinga aloba na biso nini ndeko yo zolandanga mosala nzambe nzamba aza na posa na yo se repentir lokal nzambe psa nzamba limbisa yo yo mtozaki na molimo osalaka kipede yo mtozaka lesbienne tika nzamba zo won nzamba ko yokisa bato misusu soni akoma ko bimisa bango na poisa ba chantre ya nzambe botika ozo salela nzambe bimisi elongino ki ozo salela nzambe soko ozo sala no pe ba ventir ça y est ozo salu ba vanti bimisa ke na osa ba vanti na sala la diable ngo bobanga ka epona nini bobanga relaxa nzambe la bino pona nini bo bimisa nzambe la bino nga so na sala na diable oui na sala la diable za la fier na diable na yo o sala ka pe nzambe biso wa auto sala nzambe tout ça peut fier na banzambe la biso na place bo bokosaka bana na nzambe musu baza faible yango ndeko zolanda ngai kokende église bikendela te tuna nzambe azali nzambe alobaka nzambe alakisaka tana basine atana bandoto nzambe alobaka la bandenge ebele nzambe nanga apambola bino plus to singa discernement nzambe asunga biso po ba place musu tozali kokende yo zomona pasteur ozomona chantre ozomona mosala nzambe nzoka asalelaka na nzambe te ba lesbienne donc please ba mama la mabala ba lesbienne en tout cas please to changer nzambe azana posa na biso soki to changer te nzambe azana kanda akobanda ko lakisa biso poasa ko bimisa biso boye to bimi boye ayokisi soni identité na ebimi nzambe apambola bino ezanga ya bino Sœur Eunice Mdina moko basal na nzambe na nzela loyembo YouTube nanga ezali Sœur Eunice Mdina pona bandeko ba subscribe déjà nzambe apambola bino ba ope ba ebite bo subscribe musana nanga na salaka yangoyo kosunga bana nzambe na yembaka nzambe nanga apambola bino je vous love bye bye.